chaise à la connecter na Egradi TV. Ngonge koki maintenant. Bisika nyonso zali. Ozala chambre na yo. Koza pété. Ozala seulement branché. Ozala salon, ozala bureau. Ozala ba local. Yaba hôpital. Et hôpital nyonso ozala. Ozala seulement connecté. Et bandeli a priero na zolinga na banda na yo na eloko moko. Na suka pe ya priero. Yes. Tikala ebiso eloko moko. Zamba ebisaki ba Israélite. Na zera Moïse babi mana Égypte na boumbu. Kobi mabazobi mana Égypte na boumbu. Destiné na bango ezalaki Kana. Yes. Mais tant que bakomi na zela po bakende. Bisika kolo la kaki bango bakutanaki na mboka moko e biangamaki na kombo ya Jéricho. Bakutaki Jéricho ezalaki barikade. Bakangaki Jéricho isika kokote la ezate. Josué abandaki kolela. Nini toko sal. Zamba yebisi Josué. Tala na Josué chapitre 6 verset 16. Okokute likamo na zo ebisi. Ayebisi akete. Telemi saba na Israël nyonso. Septième fois, septième jour. Baolola. Alléluia. Baolola. Bisika nyonso kozala. Na zolo baboy. Même ozala Brazzaville. Même ozala Mongafuli. Même ozala Ngaliem. Même ozala Gombe. Parmi les 24 communes et aux salles de province de Kinshasa. Yonde na zolo ben. O ali koolola. Tango ali koolola. Jéricho oyo a telemi liboso na yo akokweya yoka Jéricho na zolo bo pour le moment eza profete na bomoi na yo. Jéricho na zolo bo pour le moment eza maladi ekangi santé na yo. Jéricho na zolo bo pour le moment ezali seliba na bomoi na yo. Jéricho na zolo bo pour le moment ezali kozanga kobota na bomoi na yo. Jéricho na zolo bo pour le moment eza sida solo eza malaria eza fièvre typhoïde eza bundo ki a famille bloqué na yango concentre toi d'ici quoi zali avant toi bana makamonyo ali kolola. Connecté. Ne se pelle ming. Kaka na verse oy. Yo ka Josué nga pesi. Ningi salobi nini. Tangu toli ko olola. Bana na bango. Yes. Bande ko na bango. Yes. Batikala na kimiete. Yes. Na batikala kina kim. Yeah, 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 yeah. Ezaka araba. Yeah. Na bande ko famina na ye. Yo. Yes. Ba monelio mingi. Mingi. Batu ya famina bino bandoki. Bangonyo ste bandoki. Yes. Bandoki ya karche. Yes. Bandoki ya musala. Yes. Bandoki ya nakula yo. Yes. Yo zo olola. Yes. Batikale na kibete. Blocage.
Bachelio limitation. Voyage, voyage te. Libale, libale te. Bala, bana te. Mumbo, kena kalibosote. Lelo, aliko, olola. Lelo, aliko, olola. Il faut Jericho, kwea. Il faut Jericho, kwea. Il veut me pratiquer le stoïe, mais pas. La déclare, je t'aime pas. Yes. Sois seulement connecté. Amen. Mukanyange shetani leo. Mukanyange shetani leo.
Yo zangi bole moi prier. Nairobi ko zanga e ko zala na bole moi prier te. Yo nde na zolo bele. Yo souffrir lokola. Ane tena magambo kubote. Même lokola sarate. Nairobi ke ko zanga e likete. Espoir est en Akatina. Nazoye bisoye loko moko na kati ya Bible. Roi Ezekias batinde la ki prophète. Prophète Esaïe, prophète apamba pamba te. Prophète oyo a prophétisé motama na Yesu. Parce que alobaki ke jour na Jérusalem. Moi si moko vierge. Yes. Akobota. Yes. Mubiki si amboka mubiki. Yes. Me baye baki teke. Nani akoya kobota. Après 6 siècles, prophétie s'est réalisée. Jéhova. Ah, matini ya prophète Esaïe pai. Zambe moko. Kene. Akei. Akei wapi. Akei ko tala roi Ezekias. Alobeli maloba. Nazo lobele oyo aza déjà na découragement. Alobeli maloba. Maloba ni zamba tindingai obongisanda kuna yo okufu. Roi Ezekias sa fingi prophète te. Abeti muno kote. Akema bolongo. Atalimi. Nazolo bake balobele pa docteur ke okokufu. Docteur ende alopi. Yes. Même prophète a prophétisé yo. Prophète ende alopi. Alobi na zele ensemble. Mais tika na yebisa yo ke prière e changer ka décision ya ensemble. Tika na yebisa yo ke prière change que décision y a ensemble. Dis que la yem soit que prière change que décision y a pas de la base. Bisi ko zali, belé la colo. Na onyo solo bama na bomo ina yo. Dis que la tangé li. Yoka Ozana Brazzaville Ozana Maluku Ozana Malouek yes. Ozana Lemba yes. Ozana Ngaba Ozana Limete yes. Ozana Kinyeboa yes. Ozana Massine sois seulement concentré sois seulement concentré sois seulement concentré Ngonga Ekoki yes. Tikana Ebiso Lokumusus yes. Kino Tobandiko Sambel yes. Malgré na bani na ba chaleur spirituelle. Chaleur na zana na zokote na ndako. Na lobi ba chaleur na lango zokote na ndako. Zambe na mwimpe. Jehova azali kolo ya likamo na yo. Sasa ipi azali deja likolo na ndako na yo. Maintenant yoka. Talandenge ozoka kilo. Oyebi pona nini ozoka kilo. Oyebi pona nini ozoka kilo. Ozoka kilo parce que ozana masumu. Ngonge koki. Ngonge koki. Koki. Potu bela masumu. Na lobi potu bela masumu. Potu bela masumu. Ngonge koki otu bela masumu. Sumu. Na lobingo ngo ekoki otu bela masumu. Yes, solo. Koyiba kaka yo.
Nalobi koyiba kakayo. Kozwa basi ya batu kakayo. Kozwa mibali ya batu kakayo. Koyina kakayo. Kosala bakisi kakayo. Kofinga kakayo. Kolongola bazemi kakayo. Lelozo mituna mitunu. Okena kosala kisi osokola bama ya bizaba. Lelo vie bloqué yo makambo zokende libosote dala biloko kangina loketu ya lobike batale la ye azala kanzambe oyo azala kanazua metala na loketu nayo raison pour laquelle kende mabolongo na lobike na mabolongo kende mabolongo même ozana ndaku nayo même oza autorité songolo pakal longola kiti na la bokonzi parce que oyo tozolo bela za mokonzi ya bakonzi. Amen. Aza mokonzi ya bakonzi yone la zolo bela impidjik c'est toi moibi c'est toi metike na yebisa yo zambo oyo aza zamba limbisaka masumu nyonso aza pe zamba limbisaka masumu nyonso aza zamba bikisaka maladi nyonso azali mubola na kandu muzui na mawa na lobi azali mubola na kanda muzui ya mawa kolela te soki obomaki lelo soki otubeli oye akoyamba yo soki ofingaki lelo soki ozongi akoyamba yo soselema okonsentre rashta kero estebeti mawa nayo mawa nayo mawa nayo mawa nayo mawa nayo mawa nayo Fero!
Même aux ans la chambre nayo, aux ans la bureau nayo, aux ans la katiaba hôpitaux. Téléman école maintenant. Tikana yebisota la moussala mobali wa salaki nango mangologote. Mobali ali kinda botama kiye moko. Aiba kite, achola kite. Afinga kite, aboma kite. Atambola kiye kwa bote. Azwa ki mwasi ya motote. Mandimi kokufa nango mangologote pona yo. Sala musala sala kina ngoma ngologote makila matanga makipona bomo inayo lelo tikana yebisaoke musala sala kina ngoma ngologote ataba chubaki oso yaliwayo kolongola makila ataba chakisho ya bututu mikoshe kolongola komona bani koshi nyonso bachaki na bomo inayo kolongwa ezolongwa ila ma Yesu maso panye ila ma Yesu matanga keo ila ma
maintenant. Déjà par excellence. Yes. Emmanuel. Yoka maintenant. Yes. Il faut que l'on coupe ma maintenant la nyonso zosa. Ma kilesi et keti. Na bon mon ami, il faut akouma. Kolo akouma. Akouma. Na fiancé na yo. Yes. Kolo akouma na mariage na yo. Kolo akouma na kotanga na yo. Kolo akouma na musala na yo. Kolo akouma na santé na yo. Kolo akouma na ministère na yo. Kolo akouma na ki chauffeur na yo. Kolo akouma na vie na yo. Mama yawe. Sabile lo na yonyos. Oui. Longola et pangwisa bijoli na na miso na. Parce que tant on a zo biso kolo akoti déjà na likama. Zambe na zolo belo yo za zambe na mwimpi. Gonge koki maintenant. Alléluia. Tozolu ka pouvoir ya Saint-Esprit. Et tozobele languya ya molimu musa. Dikala ya biso. Pourquoi tozolu kanguya ya Saint-Esprit?
Bitumbozo bunda wana ezambuta bitumba ya mbatate. Eza bitumba ya biceps te. Eza bitumba na lobi eza bitumba ya biceps te. Bitumbozo bunda wana eza bitumba ya endurance physique te. Eza bitumba molimo. Ayebisaki bango boy. Nani Yesu. Ayebisi baye koli na ebo. Lananga madam. Botika la Adonai na lobi bobi ma Jérusalem te boza na kati ya temple ya Solomon kino molimu musanto ekokite tango molimu musanto ekokite boko tambula na trois villes boko banda na Jérusalem boko kita na Samarie boko kene na Juda. Pourquoi Jérusalem? Parce que Jérusalem eza esika bandimaki Yesu te. Eza esika bafingaki Yesu. Croyance na bango ezalaki na Moïse. Lolenge Yesu ayebisaki bango ke bozela. Tango molimo mosantu ekozali kolo na bino, bakotuna ke wana banani. Bakoloba ke bantoma oyo bazalaki kotambola na Yesu. Malegenga na kozala te na kati ya bomoi na bino, me nakozala na oyo azoya. Bisika nyonso bokoleka, bakomituna mosungi oyo auti wapi. Tango bakotambola na Jérusalem, ba oyo bazalaki kondimanga te, bakondima. Ikala ye biso te. Bisika baboyaki yo. Bisika bandimaki yo te. Satan alinga alinga te. Présence ya Saint-Esprit. Bakondima yo. Bazondima. Nalobi bakondima yo. Alobi bokita na Samarie. Pona nini Samarie? Kuna bazalaki kondima Yesu te. Entre Juda na Samarie bazalaki na boyokana te. Me Yesu abotamaki na Juda. Tango akeye na Samarie, mwasi wana ayebise nini? Na kopeso maite. Parce que yo bino na biso toyoka na kate. Boyoka nezate. Na kopeso maite. Mais tangu Yesu amifongoli. Tangu Yesu amifongoli. Tangu Yesu amifongoli. Na kati ya mwasi oyo. Bisika baboyaki. Boyoka. Bisika baboyaki. Kondima Yesu. Je sais que bisika nyonso bazoyoka yo te. Boyoka nezate. Bakobenga yo même na ba appel. Oyo bazalaki kobenga yo te. Tikala ye disa yo. Bakobenga yo. Et réconciliation ko salema. Na famille na bino. Na lobi ata vyo kana kana mobali na yo te. Na butu ya lelo. Na midi na lelo boyoka ne koza. Ata baninga la baboya yo. Bakozonga. Bakozonga. Mwasi yo. Alobi ke bokende. Bisika. Baboya kiyo. Baboya kope somai. Bango moko bakoyana biloko wana. Bango moko bakotambola na témoignage. Tika batambola na témoignage na yo. Tika batambola na témoignage. Bokene na Juda. Juda eza esika baboyo taki Yesu. Bayebaki ke aza mwana ya charpentier. Bamonaki moto azangi tine. Raison pour laquelle atindaki bango na Juda. Tika na yebisa yo. Bisika babotaki yo. Bato bamonaki yo zangi tine. Kaka na quartier wana. Kaka na venue wana. Kaka na lobo. Kaka na mboka wana. Mekolo zo matisa yo. Ako matisa yo. Maintenant. Ozo bele la. Moli mumu santo. Na lobi ozo bele la moli mumu santo. Bike zambi wanyi.
Belela, Belela, Belela. Britons, Adonai, calme-toi. Il veut me prêter clair. Dieu, calme-toi. Britons, du riche clé, me power. Yes. Britons, gris, il veut me power. Hallelujah. Dados de Star Unis. Hallelujah. Antin, gris, il. Dieu. Nalo, bikiba. Il veut power. Je t'éclaire mes prantes éclair au-delà, il est l'éteint mes powers. Il crèche toi ma power. Éteint Christo, il est mes powers. Stritter Klaus, toi mes powers. Brèche tes clés, mes powers. Je t'ouvre mes pangles éteintes. Yoka maintenant. Alléluia. Yoka maintenant. Ngonge koki. Na minuit à l'élo. Na midi à l'élo. Ngonga nyon sokolanda priero. Alléluia. 5h juste, 6h juste, tozanayo. Minuit juste, 1h juste, tozanayo. Midi juste, 13h juste, tozanayo. Maintenant, maintenant, Ozozoa, Zete, Sima Zete na maboko. Ozobengana, esprit à poursuite na kati andako. Ndakuana ndakunayo. Ozo simba zete. Yoyo kanga yo lozo landa ngai. Soko zana ndakunayo. Bengala mutu. Landa ye sima na kokimo. Beta ye zeta pa kotamba. Kokimo limo kotina wakende tina libanda da. Kotika yete. Memo zana kati ya hopital. Il faut ça la signe prophétique. Simba zeta lelo. Sambela lelo. Samela, beta, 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 Abiba, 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 Abiba. Sors de ma famille, sors de mes ministères. Yoka maître. Kola la pongite. Diopa. Kola la pongito, sois concentré. Yes. Adonai. Maintenant, bishiko zawan. Ozo tele molimo ya seliba. Bana basi kitoko boy. Alléluia. Bana basi kitoko boy. Relation amoureuse et ou melakate. Lelo aza 6e fiancé. Libala libala te. Eyaka. Ebebaka. Eyaka. Ebebaka. Eyaka. Ebebaka. Na famille na bino. Toujours ba senta kabino. Mais ma balle est zalakate. Tala yaya liboso ba sente. Yami balé ba sente. Yami satu ba sente. Kadet aza déjà na zem. Moli moya ko sente sente bino wa. Tonolo mona mo sambela lelo. Au nom de Dieu, au nom de Dieu, au nom de
sérieuse. Tozo kwa isamilimu ya bututuna mikoshi. Alléluia. Na lobi molimu ya bututuna mikoshi na bomo ina. Oyeba mobali okiliti statike liyo bututuna mikoshi na bomo. Yonde na zolo bel. Depuis Bobby mana mobali wana pas kaza professeur. Osi sa classe musala musalate. Baninga baza déjà na degré terminal. Baza na grâce à misal mais yo depuis au tinda ba lettre ba CV ba benga kayote. Obimana batu mususu bazwa étoile na yo. Ba penso ba mungwa. Ba yebiso ke bwaka ngo na bakwa ya ndaku. Chana mai sokola. Ba kotisa kyo na kati ya ba Yaba jam, yaba mama bikudi. Balalisio na bilamba mwindu. Bazipio ba bilamba mwindu. Alléluia. Ba benga kiba, mystère. Mato inayo yoka kiba, mystère. Tala, bakoti saki onda kumoko boy. Olu kakisi ocha mobali ya linga yo. Depi osale lokwan, bazwa chance na yo, etoile na yo. Okota na banda kumabe, lelo okota na kati ya problem. Na butu ya lelo, na midi ya lelo. Weisa longo longo. Le lozo lukababi mana fami bazobi mate. Le lozo lukabobi mana leta bozobi mate. Le lozo lukabobi mani boso église bozobi mate. Omubali si omoko. Mobali a pesinga 10,000 dollars. Mobali a pesinga 5,000 dollars. Yes. Alukilinga appartement na GB. Alukilinga appartement na Lingual. Alukilinga e appartement na Gombe. Alukilinga appartement na Bonvoin. Melelo. Ozolu kalibala, ozomona ngote. Ozala ki kotambula na dollars na trousse. Mais ata terrain vide ozana ngote. Yes. Attends terrain vide aux anangote. Mobali wana zalaki kobenga yo lelo yaka na karibu. Lelo yaka boy yaka boy. Bisika okota bazwa étoile. Oh Yesu. Étoile basomba ngo na mbongo bazalaki kopesa yo. Adonai. Yonde na zolo bela. Yes. Prière oyo yena nda kuna yo po evorte yo. Bisika nyo sozali zwa kanda molimu. Alléluia. Faut comprendre. Pour comprendre, dans le lac, aussi au bimana mobile on a depuis 2002, au lot à Kaiti lelo. Hôtel au Kotaka, au lot à Kotel on a tilelo. Et ça ici qu'à Bazuela on a mobimba na yo. Lelo, on sent la prière et la récupération. Ozoye bisazan ke papa récupérer ngai na sena mai na bazungu na bango na banzete na bango na bango mela bango récupérer na sambela lelo Minervalwan. Aussi ce classe depuis 2008. Le lozana musala. Baboto laki. Bonheur à partir ya honneur. Yo linga ki ba honneur. Okote na ba jeep. Na ba climatisé na kati. Ezala ki honneur. Menini baboto li na bomo ina yo. Bonheur.
bonheur est cueilli. Aussi bonheur, au pèse à cause de honneur. Ceux qui ont souffert le lot, bonheur est zate, au ticalina honneur. Sangu ya pamba, attends terrain vide zate. Sangu ya pamba, mobalité. Sangu ya pamba, moana te. On a bêta balle, na bêta balle, mais au bêta balle aux ananin. Namboka oy na ba 2006 2003 2004 2007 ezala kibis lelo tikali mapeka boy loko la mwinde ya petrole mais loko eloko te Nazoye biso bisiko zali connectez-vous au sala bisala sala ya babo tola bonheur na bomo ina yo lelo rien ne marche. Ba infection urinaire epai. Tala mikusa na nzoto epai. Mikusa za partout. Omeli ba antibiotique komi keza te. Miso zo soyo. Ba pasi tongo poko. Pola la malamu il faut. Omeli anti-inflammatoire. Ba antibiotique lolenga na lolenga. Komi kozo mi kete. Lelo. Molimo ya SS tana bomo ina bomo. Molimo ya SS. Basangisa kyo yo na bana na yo. Papa azui mwa siwana. Bana bazui pe mwa siwana. Talandengo zui mobali ayaya na yo. Na kozanga koyepa. Molimo ya SS. Okota na chambre, omona mama na yo alala kia zaraki na bilambate. Otikali na SS. Na zoye bisa oke. Tala bana noa ba se retrouva ki na malédiction parce que ba mona ki bolumbo a papa. O kanisa kaka ke tango zala ki mwana parce que mona ki bolumbo a papa. Le lo il faut molimo inceste longo na bomo ina. Tala nde ozwa ki mobali ayaya na yo. Le lo malédiction zala nda yo parce que ozwa ki mobali ayaya na. Lelo, bozana ba problem, baze mezo fanda na kati na yote. Pona bisala sala bosala na kati ya fami. Ozwa ba noko na yo, ozwa ba leki na yo, ozwa ba yaya na yo. Lelo tozo tele molimo a SS. Lelo, lelo, molimo a SS. Lelo ngwa, molimo a SS, lelo ngwa. Molimo a SS, lelo. Molimo a SS, lelo. Déjà en pleine barrequette botine de la Kangai, na Brazzaville. Et ça, il y a des gens qui ont des requêtes. Je suis dit que depuis que je suis allé à je compte 9 ans, mais ma botte est mon anate. Je suis compte 17 ans, ma botte est mon anate. Je suis allé à l'hôpital, je suis allé à l'hôpital. Le lot que au taliban docteur, il y a des gens qui ont des gens qui ont des bota et ça y a kokouf. Mais mon keli, zambe na mouim. Azokele biloko asi. Bazo yebi sanzamba. Bato nyonso bazolela pona molimo ya stérilité. Bazo zwa bana te. Basi nyonso bazolela makambo ya kobota. Molimo ya fragilité si ekoti na foyer. Koyoka posa mobali na yazoka lisusu te. Koyoka posa ya mwasi na yazoka lisusu te. Satana kaja Mpemba abloke mabota. Abundisaka mabala na zela kobota. Lelo bazwa bana. Zambela lelo. Molimo
limitation. Na kati ya foyer batele mela kabalide. Yes. Bokufa kana 43 ans. Bokufa kana 40 ans. Leader na famille anuna kate. Eza eloko bachela bino boboza na kokufa. Grifa famille au mela kate. Lelo na zo yebisa oke. Sambela parce que ça c'est ipi batale lio. Babo ma papa, babo ma mama, maintenant bazo tale la yo. Yebi sans ambeke. Molimo a limitation. Lelo depuis na koti sa mikanda na ambassade. Visa visa te. Lelo depuis na kenda poto. Mikanda mikanda te. Ba demarche balia kangaka kambong. Ba iba kangaka kambong. Lelo, limitation longwa. Limitation long. Qui est champion. Yes. Yoka. Tozo longola molimo qui est champion. Moi si kitoko boy. Même tant que bazo tala na profil ya WhatsApp. Bazo tuna ki oya botamaki ou bien oyo. Ba sansa ki. Batuna keke abimana mboka nini. A quoi est le collage. Mais tala moi si kitoko boy za champion. Vraiment. Et champion zanin. Echantion bate kaka yangote. Echantion basumbaka yangote. Basimbaka batika. Yesu! Kitoko zaboy! Sir, frère, mi bali yandenge na ndenge baye na bomo inayo. Yonde na zolo bete. Ba general baye, basimbi batiki. Ba colonel baye, basimbi batiki. Ba avocat baye, basimbi batiki. Ba docteur baye, basimbi batiki. Ba député baye, basimbi batiki. Même ba sali na nzam. Azan célibataire alingia bal me aya simbi atiki. Te. Mobali kitoko boy. Mi bali baboy akayo. Basi baboya kayokaka. Molimo qui est champion. Yebi sans âme. Qui est champion pour Colonelo. Hello moi. Nambela. Champion. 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 Champion moi. Champion. Bandoto mabe yo zana kishasa olota ka deja masimanimba ozana kishasa olota ka deja bwende ozana kishasa olota ka matadi ozana kishasa olota ka kananga ozana kishasa olota ka miabi ozana kishasa olota ka nganda njik ezamo limwe ya reclamation familiale. Depuis bo futela nda kuwana bolongo de pikal me yo olota ka bozana kati nda kuwana depuis aussi sa classe au mimo na ka toujours ozana noir blanc ozana bleu blanc te réclamation lo lengeni ni okozombu sala yebi sans zambe molimo ya réclamation familiale oy na bona ka na bandoto nambela lolo nambela lolo nambela lolo nambela lolo epa katambango. Commerçant, commerçante, batindelinga bareket. Mais tozo ko isa molimo pauvreté molimo bututu. Amen. Ote kaka, mbongo ebunga kaka. Mais mbongo ebunga kapona nini? Tozo sambelela yo, ekobunga te. Amen. Mais nazo peso bilok mibal. Eloko ali boss, zalo ko pesa 10e. Soutenir makamu na zam. Amen. Biskanyo so zaliko sambe. Pesa 10e na yo. Et tozo sambelela yo. Mumbongo nawe kokende libos. Amen. Ozala kokende tirki okweya. Bazima ya bibembe babwa kelio lelo zo liko bika bututu. Ozala kokende Chine okweya. Ozala kokende Dubai okweya. Nguazu okweya. Thailand okweya. Tanzania okweya. Lelo za
nzambe na mwi pali ko tele misaye molimo nyonso bututu molimo nyonso blocage na ba commerçant ba opérateur économique compliqué incurabilité du bosson dans un bézate osana syphilis blénorragie osana molimo maladie à sida osana cancer osana hépatite B osana fièvre typhoïde osana diabète osana problème à barin osana problème à prostate sorte n'y a maladie hernie bilatérale fibrome myome kyste appendicite bâtiment satanique et démoniaque tous ont quoi ça sorte n'y a maladie Maintenant, Bisiko Zali, Ozo Beta Maboko, Ozo Olo la Satan. Na yebisi oke. Tala e loko, Zamba yebisaki, Josué. Na lobike, ata ozana makaste, ata ozana mbetu ya maladi. Olola. Josué. Naza bezo na chibingu na yo. Nazana bezo na chikundu lwile na yo. Yoka maintenant, Ozo sauté. Chango ata otelemi na mensa. Chayango ata otelemi na mensa. Chayango ata otelemi na kit. Chayango ata otelemi na balcon. Il faut olola. Ozo olola. Yoka. Yoka. Kimia na kolo la bozolo la ata la kaka arab bona nini arab azalaki na ngamu na bisu arab azalaki na ngamu abisu kolo lozolo la wana azala koko na yo azala moninga na yo azala mwana na yo azala mobali na yo azala papa na yo soki bachaki na mai il faut Jericho bakangela kyo wana ekweya Obalité. Maboko na mi balé ezale sikamoko lolenga na talisibo. Parce que mobali okobala tauza kitoko neni soki ozana mbongo te okobala te. Eloko ebali saka mobali tika na ebiso ke za mbongo. Mwati zwa bilongi na mi balé chana mbunzu nayo. Elongi il faut ya tirer. Zwa maboko na mi balé chana mbunzu nayo. Maintenant na aliko sambel. Naliko sambe. Nazo sambe le maintenant pour la molimo wa bututu, pour la molimo wa freinage, pour la molimo wa blocage et pour la molimo wa maladi. Yes. Sois concentré parce que ange ya nzambe na mwi pakiti. Amen. Soki oza na Congo Brazzaville, zala kaka connecté. Kanga porte boutique ala na kimia ta mutu boko alobate. Na lo bia ta mutu boko alobate. Stacklem power. Pretend great star in a fight.
Retengri te klaru ilen shtengla me Paulul deve me Paulus. Entekro me pekle vi me povedjus astar de kle me antyru de kle hebrec. Rishto e ne tengral taru de kle me Paulus në steven. People oppressed. Please do te eklo me parlo ve contesta klaru ilen shes. Now. Breit. Shtani stangro o kle me prete klaru ve me Paulus. Reklaru ilen steven. Enter Clevens. Yo za deja na katia mariage. Chama boko na mibale na tolo na yo. Soko za na katia mariage obotite, maboko na mibale na libumu na yo. Parce que kolo zo sale miracle. Il faut tinda ba témoignage. Kolo zo sale miracle na zomona yango. Rey de kekele shaka we. Prite clash to me prest. Vi e krai lor tei. Je te kleme power. On stacle me praire cleve. Nani azalo kolayo? Nani azalo kolayo? Nani? Nani azalo kolayo? Nani? Oza mwana na mutu te pobuka lukuta. Yes. Okosaki Abraham te. Okosaki Isaac te. Okosaki Jacob te. Lelo kokosa mwana na mutu lansana mokilite. Te. Baoye baboti te bazo abana. Amen. Baoye babalite bazo mbongo babala. Amen. Baoye bachaki bango bututu. Mibali ya vina bango ya liboso na bango. Yoba. Ba mibali ba escrow balongo liboso na bino. Amen. Ba si ba ventrier balongo liboso na bino. Amen. Maladie longo na bomo ina bino. Amen. Pesa bango mo. Molimo bututu na Kongo elongo. Amen. Tinda ba investisseur. Molimo wa chômage. Elongo na Kongo. Yoba. Mwanza Kongo lo wanyi luka na vlomo. Yes. Jile katumike mu bato tumike mukibendena. Mai wa kamanyi jebu. Kujulu ka kwendo kumanya. Kujui katui kul. Musa so amesun kam. Lupenzu mesu muson. Mwamba mbene mupone bajai. Wewe uje mumanya. Amen. Yes. Mungu mutakatifu. Mufalme muteule Mungu wa majabu. Mungu wa mingu. Mungu wa kumbingu. Mungu wa mingelengele. Jenda mon père. Jenda mon père. Baba. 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 Ishe. Adonai. Reake marashtoke. Britan de reclaire le chauve mes pas. Si éclave de stas. Toi mauvais esprit impire. Réclamation familiale. Bando tomabe, toutes les maladies sataniques et microbiennes. J'ai dit sors, au nom de Dieu. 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 Guéris-le. Yes. Biki sabango metra. Yes. Biki sabango metra. Yes. Biki sabango metra. Yes. La combo na Yesu. Au nom de Dieu. Yoka metra. Avant na loba men. Numéro yangoan. Ezana WhatsApp. Koma ba rekete na yo. Tinda kolembate. Eza pona bomo inayo. Tozali na komine ya sel. District ya Changu. Quartier Badar. En face l'aéroport d'Enjil. Avenue police numéro 3 bis. Ndesik église ezal. Avenue lumière numéro 4. Ndesik bureau apotre ezal. Zambe na mwimpa. Apambo le bishu.